soit agréable. Merci beaucoup. Merci à mon beau-frère. Lui-même, le Boss Live TV. Masolo boy, ok, kolala. Ah. Merci. Nous avons dans la début de l'émission qui est dans la deuxième partie où fait tout l'oublier là vraiment. Bambo, il y a doublé de billets, boyebi business oyo bandeko na biso ya ba congolais bakoma kosala en Amérique par rapport à doublé de billets. Eza malamu to eza mabe? Bopesa réponse nde kaka nalobaki ke bino baoyo boumeli na mboka oyo bino baoyo boyamba biso bopesa nga réponse parce que double eh, ntango osombeli ndeko billet na kinshasa okomisi awa osungi ye c'est bon bongo na nsima nango eza nini oyo ndeko ozela donc chers amis internautes nde nalobaki ke charge na bino mikolo eza awa basuggestion nyonso boza na yango bobanga te boyebi nimero na nga ezoleka na baécran pour ke tomenga koloba ndenge nayebisaki bino ke nafandaki na palais nazwi lisolo na caroline du nord ndenge mwasi na mobali bakabwani mpo na mbongo oyo batekaki basocial ya bana mpona kosala taxe yango nde ezalaki première partie sikoyo deuxième partie na biso oyo tokoti sikoyo toza kaka le 8 mars double de billets eh bien chers amis bandeko na nga ya illinois bandeko na nga ya atlanta bandeko na nga ya, ya miami bandeko na nga ya oyo bazalaka na, na, na nini na surtout na caroline du nord place lisolo tobetaki toleka bandeko na nga oyo bazalaka mpe susu na washington bandeko na nga tout ya amérique mobimba surtout na baetandi tout ya amérique bozali na missouri chamblay remy donc tokei na deuxième partie na biso nalobaki ke double babillet moi je pense que double babillet to mpe lisungi wana bandeko baosala bacommerce mpo na kosunga bandeko kouta congo ya awa eza na mabe te parce que mwana congo ozayebi boyebi kaka congo ozwi visa ya états-unis mais oza na mbongo ya billet te billet eh, comment visa mpe ezalaka na mwa délai no bapesa biso na congolais biso un mois deux mois trois mois quatre mois ça dépend ndenge okozwela yango sikoyo na balaka congo mpo mosata mwa 1200 opaye billet mwa 1000 euh, excusez surtout baoyo baza na bana omona mama moko mpe na papa moko baza na biso na 4 bana esala bango lokola baza 6 personnes par exemple mpo mosata mwa 7000 dollars mpo na billet eh, yoyebi ke badefita mboka congo alors nde babengaka ah, ndeni kuna ah, ok e bandeko mpe baza motema bana baosunga en tout cas eza bien tosunga mais nini ezoleka lisusu kaka na communauté mosusu congolaise parce que bos tv live eh, petit bolowa bonzako ya françois oyo bomesana mikolo na internet ndenge nazomona bajeme na bino euh, l'homme qui a la voix cassée papa na germione papa na bivan siverson yaya ya fala barona mikolo nde atelemi makambo ya communauté congolaise koteya atuka so oboyi tobali sema marteau na jumelle eh? totalatala basite mike mike nayebi ke atoyaki liboso na nga mais soki oza site mike mike na omono awa parce que boro ye detecte nyonso isabebi letiwe donc bafamille mosusu napesi exemple par exemple bagane dv na bana faut bakoma états-unis omona famille mosusu basali masolo tout normal mais billet kaka moto ezangaka alors bandeko na biso baza awa na amérique tozosunga en tout cas eza mabe te mais nini oyo tozomona awa surtout na communauté oyo soki osombeli moto billet na congo akomi aye chez yo akomi mowumbu surtout bana basi bazozala victime okomona vie moko azala awa apele ele mosusu ndeko moko biye na congo ntango akoma fa na ndako na ye akomi lokola prisonnier soki eza mwana mwasi il faut moto asombelako biye akoma makango na yo ce qui n'est pas normal tozokondane yango est ce que eza mwana moto eza mabe naza na besoin basuggestion c'est-à-dire soki video eleki na sio naza na besoin bacommentaire soki eza malamu boloba bavie ebele surtout na etonga nautaki na illinois asombeli billet ntango oya mwasi na ye lokola asala lem biso tour atongo biso tour apoka je sais pas na misala ya biso to banosala na illinois na nsima Ye akomisi mwana wana asombelaki billet lokola na bandi mosala te mpo na posa faiblesse, akomi makango na ye. Est ce que eza bien to malamu? Bopesa réponse. Banka mpenza oyo bomelaka na kati ya bamboka oyo, neti couple ya tati Musi na mama Liza Musi na Iowa, vraiment bino bomela na mboka, bopesa biso réponse. Est ce que eza malamu to ya mabe? Soki eza mabe, vraiment botika. Okomona bozodouble babillet même fois 7, ezalaki bobenga double de billet. Mais comment bokoma ke osombi moto billet moko oyo toyebi biso tu, omona mna boye moto adouble billet na baniveau moko boye, komi ti tokobenga ndeni na baniveau moko impossible? Nayebi couple mosusu na bana, billet ezalaki na Kini na prix nango, ntango basombi ezali na prix nango, ntango bakomi na Amérique ezodoublaka mikolo tu. Même soki baliaki lipa, bakomi double na lipa. Même soki bamelaki jus, bakomi double na jus. Eza possible te. Omona bato bauti Congo, baya na Amérique, lokola basombela bango billet, nanu kutu babandi boulot te, moto adia na nyonga 42 000, nyonga 37 000. Herve Itulu Materasi, ozoyeba basoko na babeta sans kende obanda boulot. Moto akozwa house na ye, akozwa soki ndako na ye, parce que bangune baza bafuteli palin wana. Eza normal te. Soki osala na bana baninga bongo, yo mpo bosaniki yo mpe ekile biso na nzela wana. Congolais, vraiment tochange bisika to tozali. Ngai papa na Germione, maboko pembe na likambo na moto te. Moi, je fais que mon travail. Eza na moto moko, eza kaka bapeuple ndenge bandi kokota. Moi, je suis là pour la communauté congolaise. Cette, en fait, eza beat ya chaîne, ezalaki ya chaîne na biso oyo, Boss TV Live. Ce qui veut dire que nous sommes là, là où il y a des problèmes, on va essayer de les résoudre ensemble avec vous, le téléspectateur du Boss TV Live. Lise la patronne, maman na Jamion, Fala Barona, maman na Christophe Celios. Donc, eza pasi na bacommunauté na biso. Opeyele motu billet, surtout mwana mwasi. Même ntango yo someli mwana mwasi billet, par exemple, akuna palais na yo, okomisi mwasi na yo, est ce que ozoyebaki un jour yo mpoza aleki ya mwasi viol? Tolobaki na Goma, Bukavu, baviole, mais oyo mpe oza na ndongo eza viol, eza na moko atikali azoyokaka ti aocontinue. Moi, je ne peur de personne. Moi, je fais que mon travail. Ndenge babenganga na téléphone, nde bayebisaki ngai. À toi, pour l'instant, je me réserve un peu na garder souffle, na garder mpe komwa motu wana. Mais si tu continues, yebaki na otanga komona na prochaine émission. Taka bapaki nga na yo, est ce que yo kobetanga bien formé na club Kaseka na Kasavubu, basalanga Isabeli ti wayebi. Donc tozomingaka kosala boulot de façon qui communauté congolaise ezala et se comporter très bien, surtout awa na mboka bapaya. Osombeli bandeko billet, bakomi awa, ozwi na mbongo ya ba, surtout baki na bana, ozwi baliki na bango bawiki, ozogere yango. Ntango baomela jus na congélateur, croyant ke yo osombela bango, or ke na idée na bango ke yo osombela bango, nzoka rien, parce que bazali na bana. So aplikaki plikaki, et surtout na mikolo ya taxe oyo, ozwi basosala bana, obombi komoteka bana molili molili molili. Yango monaka la plupart, eh, chers amis oyo bolanda nga, vraiment, eh, Patrick Nendaki masa na ngai, baoyo tout bayamba bato na Amérique, soki otali mpena, osali calcul sur 100%, 10 kala mosusu bazalaka mwa relation ya bien, mais 90% babebana, parce que ntango ndeko aye sika, ayebi nano eloko te, yo ozomema ye na soki banini, mais ntango aye comprendre, akoyina yo. Nayebi te so nakosi. Bato oyo mba bato mona mingi basololaka te, babebana, moto moto akoma na nzela na ye. Surtout yo oyo otikali, oyambi bato na palais na, okomisi bango lokola babinemi, ekoma bawum, surtout bana basi babimi bavictime ya baviole na bandako na bino na basasa. Basi na biso bake misala mabe tosalaka na se, ezofuta si efuti misusu, toyoki basango. E ndenge moko nazwi su coup de fil ya ndeko mona ntango te, mais je pense que bazobongama, parce que babaki baya tosala émission ya monene na bango, parce que ntango alobi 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 na mite kata, oza na besoin de émission? Oui, na besoin naleka. Ok, mais émission na ngai toujours eza mpe na droit de réponse. Soki ndeko moko alobi mabe, eleze yo, Etie yo mal à l'aise, oza na droit mpe oya mpe awa mpo nga nazaka kotya. Nayebisa bino ke nakosala émission na Ngando, nakosala émission na Lyon, nakosala émission na moto na moto ya liboma, même na fulu soki abenga. Alors ndeko nabenga bisi nga bike, il paraît-il eza rumeur, mais soki eza ya solo, yaya bosala attention. Babi 4 lettres ekoti na Illinois. Komona yango boyebi nga alobi ka 4 lettres ekoti na Illinois, eutaki pa Togolais moko boye apesi Congolaise. Bosala attention, so obeti kaka ngonga oyo akoyoka ayoka. Donc deuxième partie na biso émission nalobela makambo wana bozotia même bacouple wana mal à l'aise na kini bosola bien yaka bona bona. Ntango osasa baintérêt na bambongo na yo, okomisi na 27 000, okomisi na 37 000. Sikoyo ntango okomotinda na mosala, omona mpe mosala mpe pasi awa, surtout na baetat tozalaki wana. Ota mosala bondiri moto autosala entraînement boxe, ozomona ebele bazobibana na suka. Moto osombeli billet, bosololaki bien, aza moto lokola yo, ozwa ye mpe en considération. Okomisi makangu te, okomisi mowumbu te. E bana basi nyonso to baleka na baka wana, oyo mpe aza na minute oyo epai ya motu moko boye, moto asombelaki billet, akomi lokola Nzambe, azoloba ke non, il faut akoma makangu na ye. Tala nimero nanga, nabenga, tanga kombo naoloba mpo moto nga mona na bunda bitumba, moto aganyanga azala te. Naotanga kombo ni awa toujours na Boss TV Live. Eh bien, mesdames et messieurs, en fait, je suis là toujours pour vous. Nous sommes en train de travailler au four et au moulin. C'est notre chaîne où il faut vraiment qu'il y ait de l'avant. Toujours tala ba sujet oyo et je préoccupe ba mabota na biso awa na kati ya Amérique, parce que nayebisaka bino que nous, nous sommes des venants. Toza bamboka te ya Amérique, c'est-à-dire touta na Congo, toya kos'intégrer awa. Faut kondima yango, à part nos enfants oyo bazobotama awa, neti bébé lokola Jeremie, on abotama ne awa, yayebi bino mama Congo te, azali innocente. Bébé lokola Kristo, hein? Bébé lokola bébé. Sikoyo nazongeli mpe bino bato kotaka ba Congo, parce que so nazalaka mopanzi mo eza mabe na Congo. Ozalaki wana, ozwi visa, ozwi billet, makambo tu, comment ozwi makambo nyonso ebi oza nango te, obandi obelela chaque jour baunité ya Congo nde tozalaka Africell, soki Vodacom ba oyebi nini biyango ebamiko nini, otungisi tungisi tungisi. Ndeko mpe amoni mpasi na mbongo ya misala, mpasi tosalaka sombelo biyokomi. Ntango komi okomi prêtre e ba premier jour tozala bacomportement moko ya bien. Faka yo amela masanga te, nga amela masanga te. Ntango outi Kongo ye, bato tu baza bavie na miniti wana nde biso tozalaka. Mais soki déjà ozwi mwa ela mwa premier chèque, deuxième chèque, troisième chèque, ayi bato to bando obenga bavie, bakomi bapere. Lelo tokoma biso na Amérique, biso tokoma bapere, mais na début ntango toyaka, pere ezalaka te. Mais soki ozwi mwa likonda na mosuku te na flore mpena bo, ah père boni, ah mais obenga na vie yango, obenga super. Donc c'est un peu ça le mal des Congolais. Après lobi nango obandi otangisa babia, ah nga na kei nakumbaka train, nga na kei nazalaki na chantier na nga na Kikole, nga na kei nani na 4 pharmacie. Biso tu toyeba danger, mais ntango oza danger, mpo nini te ofandi na kini? Soki oya ondimi mosala pasi, oyo bamisala mosusu tosala eza mpe ntina te na kini, okosala ngo mpe te. Mais na kini ozalaki no bien, mais okomi awa après kozwa mabula, okomi danger. Nga azalaki na bana misala, nga azalaki boye, nga azalaki boye, nga azalaki nga boye. Tous les yango omoniki le journal Gordel, le journal forme sans une fois bi abalanga lomo bi boss. Nga namoni bandeko tu bayaka sika, fo toenregistraka bango, bakomaka babien na bango, batika na kini, parce que na début balobaka eloko te, mais soki bandiki kozwa la qui prêtre to ebimi, omona mutu oyo babia bandomela nini masanga te, mais ntango azuka chèque akomani kuitere. Ebele bale na babara, tomoni misu bale na banzela, voire même na banzela. Congolais azali ka bongo. Biso bato oyo toyambaka, surtout na biso bacongolais, so oyambi moto olingi te ndeko wana bonga, ndeko wana pe ntango apeka fo asomi marke nini, komo critiquer mutuka asombi parce que ye moto oyambaki. Yango mpe bandeko mpe ya Congo so baye mpe boye eh, atie mpe libaya na mamarke na ye bandenge so, ce qui est anormal. Naotuna vraiment, surtout na basien na biso ya mboka oyo, boza ebele, ezala na Texas, ezala na Illinois, partout bozali, baveko Bezido Bakanza, basien na biso ya mboka oyo, bopesa nga réponse: mpo nini Congolais ayeba kofanda moninga libanda mboka te? Yango ezalaki deuxième partie na biso émission. Alors na flashe bino ke na koyamba deux invités na batelefone nazwaki, babi bakose présenter awa. C'est-à-dire que eza wana, eza mpena ba effet réel, c'est-à-dire bandeko wana baza bazoya kotémoigner na baoyo bosalaki bango. E quand nde nalobaka toujours, quand nde nakolobaka mpe kaka, le propos tenu ya émission ezo engage kaka bakolo na yango. Neti oyo naoloba awa etali kaka nga moko, bandeko baloba etali kaka bango moko. Alors bozape te, bozalaka toujours scotché na chaîne na bino ya lelo oyo. Maluki Mbolo, napesi yo mbote soki ozali, oza mpe moko ya molandi ya Boss TV Live. Nasepelaki na commentaire. Eric Mukadi, dealer ya moko ya Congolais, asolaka bien na mama Angèle. Merci na oyo bosala nde bosunga bana mboka na botela bango mituka na baprix oyo elongo bani. Naloba na lingala, merci na Serge Sumbu lisusu, parce que ozalaka Serge Sumbu mobala mama Ariane. Donc mosala tokotika yango te. Bozalaki ebele, surtout émission lelo namoni mama Hélène Tumba na opartage émission na ngai toka, nasepeli makasi. Ngai role na ngai yango wana, Jésus Christ sa presse. Comme mon, donc à part petit boulot, parce que j'ai la voix cassée comme mon vieux, parce que vieux wana eza vieux boulot monza quoi, eza vieux ekamba eoleka, eza vieux chien machango molona bavieux to wana na kala bainspiranga na baka. Un jour nga fo nasala mosala bango basala, parce que bavieux wana, bien que bapona mokendi bapitu mboma bamosusu wana baya ebele na presse, mais bavieux wana mpenaka tona nango depuis toyaki bana mike na bayartin te. Bavieux wana bainspiranga un jour nga mpena bakomba bavieux wana nakobosana yango jamais. Yango toye na domaine oyo tosalaka boulot yango nabaki nga moko petit boulot ya bonza quoi, François boyebaki, autrement dit Jésus Christ ya presse. C'est-à-dire que nga babaka nga na ekulusu pour la vérité. Moi je dois exhorter les gens, moi je dois parler, je dois enseigner ba vérité oyo tomonaka awa. Naza elongo na komomba te. Alors vous connaissez déjà mon numéro oyo ezalaka toujours na écran na bino na se wana. Oyo aza na eloko ya koloba, naza suku na besoin so ya basujet, bobakisa basujet, parce que toteya bacongolais oyo osengaki tobeta bino, tokobeta fimbu mpo batika. Surtout bato wana osombeli motu billet, okomisa likambo na yo, ebele bamofuta masumu, ebele bakomofuta masumu par rapport ya babuzoba wana. Osungi mutu, osombeli mutu billet, zwa epe lokola ndeko, parce que yo moko mpe basombelako mpe billet. So mpe otali mpe bien, aza esclave te. Merci encore na papa Yoti Malamans mpo ozolanda nga na minute oyo esika ozali. Nazo continue toujours koyebisa bana Kin, bana Congo, Boss TV Live toujours eza toujours, tozosala mosala makasi. Fisto Alunga, Blaise Angumu, eh? Rudi Galusenga, Gansi Elule, le grand monteur ba image. En tout cas mpona lelo tostope nanu awa, mais nakozonga su mpona lolela bapaster, dossier bapaster mpenza bokima te. Ah, mama nanga, makambo Héritier Wax Musée na Waterloo, hein? Dossier bapaster mpe ezali fona memela bapaster ndenge bozwaki nzambe nzambe ya Congo, bomema ngo na kipotopoto, kipotopoto ya Congo, bomema ngo ti awa. Merci. Quand tolobaka toujours, donc biso moi verre kaka, moi champagne ndenge emelamaka nango chaque fois na émission. Mère asa bongisa ya table, parce que ye moto abongisa table. En tout cas, ciao, bye.